Jonathan, pesanga rapport, okomi wapi déjà, oza wapi. Patron, nakomi déjà sur le terrain. Boye bisanga mutuni nyango bolingi na bomela bino. Ok, yoka bien. Oyo alati elamba ya rouge na pantalon ya noir. Wana mwana na ngai bomeka ko boma ete. Na lobi bien, oyo alati elamba ya rouge na pantalon ya noir aza mwana na nga bobo maete. Na bandeli lisusu poyo Jonathan oyoka kate. Mwana na nga alati bilamba ya rouge, protéger akufa te. Oyoka nga Jonathan, allo, Jonathan, ozoyoka? Vie donc olingi oloba mwana o alataki bilamba ya rouge azalaki mwana na yo. Mais oui Jonathan, yende mwana na ngai liboso mobali. Obosani? Aza bien, poani otuninga question aboy. Vie na nga pesa libota nga mobima mbote. Yebisa bango na lingaki bango mingi. Vraiment na zana choix mosusu te po vraiment na yebite na koloba nini. O yebisa pe mwasi na nga ke na lingaki ye vraiment mingi na motema na nga mobimba. Mais na zana choix mosusu te. Rendez-vous na paradis na lola numéro 3. Goodbye, nga na kei.